Voilà, mbote bandeko nyonso oyo bozalaka ba ami na biso pe ba papa ba maman oyo tolandaka na bino émission changement de mentalité oyo ekamamaka na mama Sonia Ndeli mokongo wa nzoko oyo moko bobengi diama ya talo mami Geneviève ndeko nanga Patrick na napesi mbote na souhaité ba joyeux Noël na famille nyonso ya ba congolais pe ya ba congolaise na pesi bino joyeux Noël na bato baza kuna na kati ya mboka na bato nyonso bazali partout na mokili malgré ba congolais ba fêtera isusu te kokoso eleki mwa moke makasi na souhaité bino ba joyeux de Noël et ba bonne année bandeko tozala ba événement ya munene oyo ezoleka na kati ya mboka d'ici les 31 peuple congolais faut bayeba kotelema ba se prendre véritablement en charge totelema mpona bolamu ya mboka na biso yango na pesi joyeux Noël na ba papa nyonso bazali kokota pe ba mama nyonso papa Emma Lubuya merci beaucoup papa joyeux Noël bonne année papa et Guy Kachala na pesi Jean Mukoko na pesi tonton Kayanzangila oui Kapinga Ani na pesi mami Geneviève na pesi bonne année et papa Isaac Mbele wazali papa ya biso collègue nanga to travaka na yo papa Christian Géant joyeux Noël ba merry Christmas na bino nyonso tout bolingaka oya bino mokongo wa nzoko Sonia Ndeli titre ya lelo na émission changement de mentalité toye to poser question to kebisi peuple congolais na batu oyo bazali Honoré Mwanda, Christian Malanda et Vital Kamiri. Mais sur ça, avant to banda, nazo relancer élément moko bon to banda na no émission na biso ya lelo message nini oyo nga na ye nango pona koyebisa bino pona journée ya lelo le 25 décembre 2017. Alors, biso tozala l'écoute tolanda mwa eloko nazotia bon on appelle ça Mama Tina Rachel la femme de Valère Isaka Kayo na pesi mbote joyeux Noël na bino nyonso tout tolanda no mwa élément oyo botokota na émission ya lelo merci. Il y a ces ralliements que l'on connaît, d'élus nationaux et locaux du Nord et du Sud Kivu. Et puis il y a des boboutistes aussi, des boboutistes historiques comme Honoré Mbanda, qui est aujourd'hui d'ailleurs le chef d'une église, mais enfin qui s'est rallié à Laurent Kunda. Est-ce que c'est le signe justement d'un Kunda qui a un avenir prometteur, qui passerait du chef de guerre au patron quasiment de la RDC? Je pense que... Voilà, na bandi biso nyonso. Il y a ces ralliements que l'on connaît, nationaux et locaux du Nord et du Sud Kivu. Et puis il y a des boboutistes aussi, des boboutistes historiques comme Honoré Mbanda, qui est aujourd'hui d'ailleurs le chef d'une église, mais enfin qui s'est rallié à Laurent Kunda. Est-ce que c'est le signe justement d'un Kunda qui a un avenir prometteur, qui passerait du chef de guerre au patron quasiment de la RDC? Je pense que... Voilà. Ouais, Zalaki, et comme générique, na émission changement de mentalité, ma chère Lydie, et comme générique na biso, parce que ba Congolais, il faut to la moussana kaming na esprit, to e ba koserape la kaming le passé à mutu, parce que c'est un message moko, ouais, zali koleka ya malamu te, il faut kolobela yango, parce que ça même na bosolo mosusu, et bimi, mais tozali na bande qu'on a biso, soit disant ba journaliste, ya média, tout le monde que le système ezali ya étouffer ba message mingi te ba événement moko ya makasi na osenga pardon ba obolinganga bobenganga na noté po nazo sala no mwa vidéo na biki bakalinganga baza ebele to sala no vidéo wana ni mukolo ya lelo le 25 décembre na ye kokebisa peuple congolais na 3 personnes on a mentionné kombo. La fois passée, Touchi Komona Bissonion se demande à opposition, demande à mais, Mwanda attend mais na opposition congolaise. Bande Konanga, Nalingi, na se répète na makambo na lobakate. Nalingi, ba Congolais va comprendre juste émission nanga, ngai na zalaka wana pona koloba rien que la vérité. Vérité ne wana omemela kabino. Bien que mon kilezo n'a pas combattre, pas déstabiliser, mais n'a pas kokate. Parce que nga nazali oya nzambe, nazali ekela mo na uti epa nzambe, nzambe atyenga na kati ya mokilo na mission nanga.
tant que mission wana na le kokisami ezali na moto akoki ko neutraliser esprit oyo yanga te amata kitape na botanité ndeko nanga bingo ina peso mbote papi kulambi na peso mbote na ndeko nanga sita ona ninga benge mingi na kombo ya Taka de Point ba Joël Noël na bandeko nyonso bazali kokota ngasta loba makambo ebele sur monsieur Honoré Ngwanda. Mais malheur na biso ba congolais ezalaka soit tonga kotala makambo bandeko musu basala ko bien tonga kotala te parce que les loso kotali ba journaliste nyonso to ben ba grand journaliste parce que biso to ba chroniqueur ba chroniqueuse to moni ba grand journaliste ya mokili lelo ebele ba fongola munoko na sima nanga mama Sonia Ndeli ebele de lelo ba komi kolinga ko bimisaka biloko ya bangwanda ko bimisaka biloko ya boye ko bimisaka biloko ya boye menga sika lo ebele Ngwanda a maintes fois ce qui problème moko ya malamu enge salema na kati ya mboka pour le départ ya Kabila ayaka toujours na loboko na ye loboko na nga yango na pesi opposition et ça premier appel ya bengi l'opposition qui a benga trop na 2011 avant 2011 tant papa Etienne azo kende la élection ayaka na loboko wana lisusu ce qui bozo se rappeler que mon frère n'a commis prêt pour na frapper ngai esengi na kota na terrain boya to sangana papa Etienne a répondu ki soki okobeta ba o bazali ba ya Congo mais okobeta biso bana mboka te et comme qui parmi ba meilleure raison na média wana biso toujours travailler na bango ya koloba ke papa Ngwanda azalaki déjà prêt à ranger na ba soda à frapper mais bayaki ko empêcher. Donc, en 2015 ou 2016, quelque chose comme ça, il y a autant que s'échapper, il y a 5 ans sous le boko. Toujours dans le temps, il y a des événements, il y a des salles. Pourquoi ça, la Kababilo Koana? À ça, la Kababilo Koana, parce que Azali na posa yako. Fait, Azali na posa yako sani. Azali na posa yako kosa siko batunaye, ke umoninga na pesa ki bango maboko, basoda basi babongamaki, mais bayaki kondimelanga maboko na ngate yango ezosali mabongo juste nga na yekola musande peuple congolais Ngwanda azali danger pour la RDC Congo Ngwanda azali danger pour la RDC Congo na koyebisa bino eloko bolinga bomata bokita bokolongolaka ngo na muloko na ngate c'est un danger pour la République du Congo. Ce qui botali ebimeli ya Ngwanda ekobima ensemble na Kamere. Juste étant au Kamere, bakutani na Félix, na makambo oyo recommandation ya États-Unis, niki ale akiti ya sangisi bango, bakutani mbala liboso, bakutani mbala mibale, ya misato Ngwanda bimi. Eza mission oyo ya bimela. Tobi tuna na lobiso bayimboka. S'il faut qu'on libérer Congo, s'il faut mutualingi ke Kabila akende, est-ce que akobandana na kosenga maboko ya bakutana to yazali na force boko bo ezali na kati na ye oyo akoke libérer Congo ezali mutuna na nazotuna bakongolais le de yazali mutu oyo ayebi esika Kabila fandaka ayebi esika liaka ayebi esika yalalaka est-ce que na moya lelo Ngwanda sous la posa ya koya kosenga maboko ya ba opposant to maboko ya peuple congolais po to te dokola Kabila ngako tuna satanda ke la ndenge abungi pendant ce 4 ou 5 6 mois ko bibane libanda ezali ko bima déjà na solution moko ke Kabila za sous bokondi to Kabila za sous na bomonité to longwa na distraction ya Honoré Ngwanda tolongola mutu wana na mutu na biso tocha ye mupanzi mission bapesaki ya Tshisekedi wa Mulumba asi accomplir mission na ye Tshisekedi lelo azate bamemi biso na ba vie ya aventure bamemi biso na ba vie ya ofingana koloba babiloko ezanga tina na kati ba réseaux sociaux lelo toza ba perdant parce que Tshisekedi akufi mission na ye ekokisami te lelo tozongeli sous Félix Tous on travailler peuple congolais balakisi bolingo na bango epa ya ndeko Félix. Yangwana ezoko kende.
Félix lisusu azoko bima lisusu babima lisusu ba opposant na ye. Peuple congolais toyebi ke Congo ekoma na pasi moko mutu akoki koimagine te. Mais nga nalobaka toujours pasi ya Congo ezali faiblesse na biso peuple congolais. Peut-être nde yango tozo kokomisa bakonzi na biso to opposition na niveau tokoma nango boye. Ceux qui peuple congolais va se prendre véritablement en charge, va tellement tant qu'un seul homme, je pense que Babouzo Bonno fait qu'on est capé. Voilà les amis. Deux, naya ko signaler bino position ya Christian Malanda. Et si na loba makambo yo pe bande ko bele ba lobi pour na Christian Malanda. Christian Malanda azali so malanga, Christian Malanga azali batu oyo batu lobi ya ba Rwandais o boyo kaka Rwanda benga kabino power touch power eza groupe ba jeune wana nga na ye ko yebisa bino. Christian Malanda azali groupe ya Ruberwa Congolais azana matoi ya koyoka o biso tozali koloba lelo tamie ayoka wazana matoi ya koyoka te akende na nzela wana. Mais seulement na lelo komona ngina loba na sengi na mukonzi ya rassemblement Félix Tshisekedi nulle part na monde mukonzi moko te abimaka na kati ya ba événement ozo kobima ozo s'exposer. Non mon frère oza grand frère na bandi ozo atana yo ya kolanda message nga na landa nga ser na yo na lobaka na sengi na yo bo. Soki manifestation eza na kati ya mboka po ozaka kobima libanda te landa lokolo ya papa fandaka na ndako so mpe batyo na résidence surveillée bato bazali kofingo balobi yo bimaka te. Kongo eza mpona mutu nyonso. Papa na akufi papa Etienne akufi waza papa na biso. Combien de personnes oyo lelo tozo kotelema lelo po tosala même entourement. Mais Tshisekedi akufi mpona bavaler na biso. Tshisekedi akufi po congolais lelo azwa sansa ki congolais na mokili atelema aloba tika biloko wana likambo na muke obimi s'affronter na basoda bato wana baza ba congolais te. Même so be baza ba congolais baza na kerte tala batu oyo papa na yo alesi alakisi bango abimisi bango na mokili bato loka ba Bruno Tshibala tala ba réponse lelo bazopesa papa Etienne. Tozo senga na yo mokonzi abwakaka nde mbela peuple babima libanda mais yo kobima libanda te. Parce que mission ya Christian Malanda Ngwanda na Kabere na Kabila ezali mission nde bazokende nango so na landi na maloba Christian Malanda baza na posa ba saboter opposition. Mais ce que opposition na ba ko saboter eza quelle opposition bazali ko saboter sikoyo? Parce que opposition ya Tshibala ezali déjà opposition ya pouvoir en place. Wana faut yeba yango. Ba opposant mingi bato ebele même kuna na rassemblement lelo bafongoli miloko na bango bafonga oloba makamba ya bakangi miloko na bango tokomoyoka ba double langage na kati ya miloko na bango. Cible ya makasi wezo ko coincer Kabila lelo na kati ya Congo ezali yo grand frère Félix Tshisekedi. Mais bikenfu to sengi na yo bikenfu bikebisa leader afandaka na ndako obwaki mbela ofandi na ndako. Peuple ayebi valeur na ye, peuple ayebi kibomoto na ye akobima libanda abwaki mbela na ye pe abimi libanda pour à défendre ba droit na ye. Même en États-Unis peuple so badima revendiquer droit na bango peuple nde babimaka libanda. Ils n'ont pas que bakonzi babimaka libanda. Nalandaki vidéo na yo moko la fois passée namona ki ozaki vraiment trop exposé. Et puis tu te retrouves seul libanda peuple on a baza libanda baza na yote. Et ça peut arriver pe ba yo ko saboter. Ozobo. Alors to sengi na ndeko Félix Tshisekedi zala mwa muke keba parce que muto bazali koluka. Merci ming maman Tina Rachel. Muto bazali koluka ezali mutu na yo. Mon frère Willy Kabuya na pesi mbote. Muto bazo koluka eza mutu na yo.
Alors na kati ya mutu wana bazo luka wana yo yeba pe komibomba. OK? Yeba pe komibomba bandeko nyonso bozo kota na opesa mbote. Alors peuple congolais nyonso babengi na mokili. Na komo chité na vidéo nanga na yeki na pona maloba milaliti. Kamere azali mutu azalaka na peuple congolais ti. Wana biso nyonso se connu partout na mokili. Kamere azali mutu oyo azali ko servir de konaye tuti Kabila. OK? Tom meka mwa muke. Tom meka mwa muke. Toyebi ke atiaka ba char de combat na ye par-ci par-là. Mais les 31 oyo peuple congolais to telema na nzela to se prendre en charge. Les seules meilleures solutions etikali. Peuple congolais faut se prendre en charge. Pour la kosilisa makambo oyo. Ngai mama na bino Sonia Mbeli Mulobeli ya mboka. Oboyebi na Joli Kalanga. Nazali na Christian Malanga te. Nazana yete. Ezali batu o Kabila préparé pour saboter Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi le 31 oyo même marche à ba chrétien wana. Kochango mutu na yete. Christian Malanga azali lobby o ba lobby tout power. Bazali ko utiliser balo. Y compris na ba Vital Kamerhe, y compris na ba ndeko mosusu baza CCCC na biso. Na yeko bwa Kambela likambo ya Kongo eza likambo ya Congolais nyonso tout. Eza likambo ya famille Tshisekedi te. Eza likambo ya famille ya mama Sonia Mbeli te. Eza likambo ya mami Geneviève te. Ezali likambo ya ndeko na biso Alexis Kabeya te. Ezali likambo ya Nanou li foko te. Ezali likambo ya Congolais nyonso il faut prendre conscience que mboka na biso to traverser moment moko très difficile. Ezali likambo ya Congolais nyonso prendre conscience que nous traversons un moment très très difficile pour la RDC Congo. Alors ezoko senga na ba élément oyo baye kotia biso maboko na mbeli sima ya mukongo. Nicole Niki baye kotia biso loboko na mbeli sima mukongo ekoti kosalema te. T'imagines Ngwanda mbote ya pa bopesi papa Tshisekedi mais alongoli yo na kati ya poste ya pesaki. Est-ce que vous pensez les longs Ngwanda yo entendre nous? Mais si Ngwanda saki na poste ya ko négocier na opposition na Congo. J'aime pas les salariés à Bruxelles. Papa Tshisekedi a fait appel à leader à terre politique nyonso. Boya tout sangana. Ngwanda poussana ki pena papa Tshisekedi te. OK? Papa Tshisekedi a sala ki appel. Kamera sala ki wana. Est-ce que poussana ki? A poussana ki te. Papa Tshisekedi a sala ki appel. Christian Malanga azali en États-Unis. A poussani ke ngai nazali na base boko armée. Totia poids poto sangana totia force à tchaki poiti. Rassemblement tout d'abord c'est quoi? Rassemblement ezali force ya batu. C'est-à-dire wazali na liboka, wazali na kipasola, wazali na mbeli, wazali na armée, wazali na mbongo. C'est ça rassemblement force wana to sangana na biso elongo to combattre mutu oyo azali siba. Mais les autres ont un rassemblement ils sont obligés de tikali net côté moko. Et tikali net bakambo to tikeli yango mutu moko. Mutu ngoni nezaka parti IDPS ne basala. Bosko ba base to ba militant ya bato ba G7. Ba base no so ba père wana, ba militant na bango balobaka nini. OK? Alors toko sana libomaki. Bato bosolo la nande ko Félix bo komisele message oyo. Ngalo baka makambo na ngaka, ngalo baka kaka bongo. Les aventure, mais c'est une réalité que je vous amène. Naebi Sakabino, le 19 septembre 2016, bako attaqué Félix Tshisekedi pe bako koki ko bomae. Tongo etana kite batumba kinda ko. Christian Malanda azali pona peuple congolais et puis peuple bako biba di banda. Même basango na biso catholique, bozala très
vigilant. Na bois qui me la langa. Vous êtes très, très, très vigilant. Parce que les Congolais, tous les Congolais, batumoko des fois, naebine na koti kolobate, mais na koti kolobamabete. Merci mingi Bastino Duvava, merci mingi papa Jean-Jacques Kaboro, et merci oui, merci mingi la bande de Gogo. C'est-à-dire, azali batumoko boye, azobi makaka Congolais, Lili Ntumba, maman ma passe serre ya plus cher na pesi ombote. Batumoko boye, boye bi ekota fandate. Boye bi classe nini ya tangate. Du coup, boye mutumo boye abimeli bino libérateur. Bande ko Congolais to se ressaisir, s'il vous plaît. To meka muke ko se ressaisir. On s'en rend. Pour ce que tout le monde est belé tout ça parmi baba. D'où vient Christian Malanda? Et belé baroye d'été. Donc vous allez kaka groupe ya batumo boye babini après liwa ya Laurent Désiré. Moi batumo boye batia bango net na bata ya emergency urgence hein. Batumo boye babini la biso. Non. Ce qui tozo yebake Congolais a côté ko libérer mboka. Mutu loko la général munene soka bini. Mutu nyonso yebi ke wana eza général munene. Chris Mubi, la personne mote papa. Mutu abimi eza général munene okoti ko comprendre. Mutu akoti ko bima o baramoto bato Congo déjà ba yebi kazaka baramoto. Baramoto saka moi côté moko boy. Mutu akoti ko bima nani major Mpika. Déjà Mpika za mutu ayebani. Ozo comprendre. Mais ce que biso tozo so ba libérateur moko boye. Donc, vous comprenez que nous pouvons voir des sur YouTube pendant 3 mois. Mathieu, il y a YouTube pendant 3 mois. Balamor a vu en plein monde dans la Congolais. Tout se ressaisir, moi, parce que, comme vous allez au Bimana, Katia Congo, des fois, ils allaient connecter la biso bamoussous. Vous savez, au moins, moi, tout, il y a caméra. Nous avons dit que caméra fandaki na tamboye Ruberwa ezali kombo moko boye réfugié moko boye ba utaka mboka na bango ba ye ba réfugié na kati ya Congo. Ozomona Ruberwa eki réfugié atangaki na université ya Kinshasa aza réfugié to yambaki bango na mawa. C'est un touchi mais ba koli na mboka. Mais du coup boye Eveline Bukasa la petite sœur du sang, hein Masha Moumeni, merci mille. Mitumba wa Wanzambi, oui. José Akota, vraiment, la question beauté. On a na Espagne. Biso tozo yambakaka, même les même journaliste, on dit tombe la lelo na motili. Du coup, quand surtout qui est un grand journaliste à Bini la Congo. Mais non, il faut toyer banakape. Faut y bakape air moko boke, Sonia Mbeli batanga ka classe moko boy na Lili Ntumba. Sonia Mbeli batanga ki classe moko boy na Mami Geneviève. Sonia Mbeli batamba gemo na José à Loko. Tu vois, batumo ba yebani. Mais libération ya RDC Congo biso ba Congolais tozali kozwa lelo. Non, ba Congolais électif. Électif bo fa dikaka boye mutu bo boya la muki ngai na komi libérateur ya RDC Congo. Ah, Congolais. Tola mukabandi kolanga. Ba peuple nanga ba mama nanga. Na sepela kabine na bino mingi. Parce que, voilà, merci ma chère Tina Rachel. Toujours ma vidéo est belle dans YouTube, à commis libérateur. Ce qu'on peut dire, c'est que Christian Malanda wana. Nani oyo même les États-Unis a côté qu'on ça Christian Malanda armé pour qu'il libéré Congo. Et puis ça même États-Unis a côté qu'on sunga mutu. Après ça y est armé. Et ça mutu ni doit qu'on solo la naï. Et ça juste ton fond la kamitu. Vous comprenez? Asalaka nini toyebite. Azwaka mbo waganyaka kombe na compagnie na ye toyebite. Du coup kaboye Christian Malanda ye la basoda. Ah ba Congolais vous allez payer batute. Hein? Tous allez payer batu. Balobi tala liboso tala sima zonga mutu. Mais oh ya biso tokomi ko yamba yango te. Toyambi petro ba Congolais. Tala kamere. Du coup kakaboye. Tant que bakuta ina Félix Tshisekedi afuti biye malamoko wapi di banda mboka kamera wapi malamoko TV5 malawa wapi kamera bandi koloba lokola Congolais biye bakate lokola Congolais ayebi valeur na ki Congolais te Congolais pas vu micro attendez le caméra pour le baba n'importe quoi hein
Florent et Souka, n'a pas si mot. Alors, c'est juste Rosaline Bombo, les peuples d'abord, top modèle. Joyeux Noël, Kuna, Opeselabiso, Maman Max, la première dame, beauté et bébé. Et joyeux Noël, merci mille Rosaline Bissoir. Donc, c'est-à-dire, Congolais, à Yambarane, Yamba Yamba. Hein? M4K, agissons-nous. Oyo Kambote, Maman Sonia Mbeli, Dika Chala, Yayo toujours. Ozomona. Politique ya mboka, pour na chité wana natika bino na maloba ya mesa. Omani Ebele veut nous montrer qu'on peut savoir exemple ya Obama. Obama bima dans les États-Unis. Obama zali mutu oyo abandaki déjà na parti politique na se na baninga na pe na ba collègue na ye. Obama za komata, Obama za komata, Obama za komata, komata. Soko na ndiba Obama oyo na ba Clinton, na ba Trump, basala documentaire na bango la fois passée en États-Unis. Ozomona ke batu oyo ba koli ensemble. Ndeti bazoko koma ba konzi ya mboka. Mais Christian Malanda, bande kolanga, même en États-Unis, elle peut on a fond de Canada ba Congolais, au Christian Malanda qui est ça la réunion à Bruxelles. Ba Congolais ba Kenya. C'est la même chose qu'on joue avec nous. Un papa sans adresse, sans domicile, soi-disant père de la libération, ou un certain Honoré Ngwanda, avec autant de mains. C'est comme mais au Bogotano Ngwanda. Ngwanda Fandarawa. Merci beaucoup, ma sœur Rosalie. Na opé solo bana na ombote. Merci mingi. Ici est commis. Un Guy Kachal. Distraction. Ngwanda Fandasko wapi. Bosko ngana seni ba opposant congolais. Bondi masko boya Ngwanda. Ngwanda Fandarawa. Bon, jusque-là, bazo ko jouer biso kaka na ba mo. Bazo ko mona kaka peuple congolais, tozali bazoba. Hein? Namoni distraction mo réseau les capé dans les réseaux sociaux. Makawa ba cheu kitondu, ceux qui na moi si tala, o mali biloko wana. Pourquoi le quoi de kobima kaka siko le congolais? Bokeba. Le 31 décembre, congolais nyoso na balabala, congolais nyoso se prendre en charge. Likambo ya Congo za likambo ya IDPS te na ko benda bino matoi. Likambo ya Congo za likambo ya IDPS te, eza likambo ya famille Tshisekedi te, eza likambo ya Congolais nyonso ya Congo à prendre conscience que mboka na ngezo ke malamu. C'est-à-dire biso nyonso na balabala. Kamere, Eva Bazaiba, Christian Malanga, Ngwanda na ye ko rejeter bapel na bango nyonso. Merci ming na grand frère Jean-Marc Mukulumpa. Merci ming na vidéo salaki olakisa ki penza ke ozali mukolo ya bwanya pe ya sagesse. OK? Et puis merci ming phrase MK. Opposition ningi koloba ezate ke yo ole kakana ba chaîne 5 TV50 to le karaba TV5 monde. Olo bakeo nga nazali opposant nga nazaboye tosali bosali nini yo mobiliser peuple non na nini. Voilà o nga na ko fongola bino Christian Malanda Honoré Ngwanda Kamere bazali danger pour na peuple congolais pe bazali danger pour na République du Zaïre, République du Congo démocratique du Congo. Zaïre les appela mboka na biso moi libako ezanga kati. Alors na tiki bino pour na mukolo ya lelo o bako sepela kozwa message oyo bakomisa yango na bandeko mosusu. Bravo nzambe ya kolwa batela bino na pesi bino longonya tokoba kaka bongo to continuer ka bongo. Notre lutte c'est l'état de droit. Notre lutte tozali kobunda na système o bachel biso na Congo ekende tozobunda po to organiser des élections moko crédible. Congolais à se retrouver dans le sens ya kibomoto. OK, tout ça na posate ya minduki. Et puis Christian Malanda soki aye mutu azoboma Congo, yeba Congo mutu azoboma Congo ezali Kabila. Et puis place au Québec à massage no Christian Malanda. Kende na massage na yo na Kingakati. Pour que le massage no est pas peuple. C'est-à-dire Christian Malanda donc ozoya na basoda na yo. To yebi que Christian Malanda za na Ngwanda. Ngwanda batamaki na Mwandanseni.
mission na bango ezalaki ndenge azalaki na mwanda nsemi batake Félix Tshisekedi. C'était leur mission. Et mission wana échouaki. Bazui mission wana bapesi yango epa ya Ngwanda na Kamere na Christian Malanda et puis na batu mosusu baza na kati wana. Alors nasukisi maloba nanga awa lelo. Biso peuple congolais toyeba leader nino tozala ye pe leader nino tozali kotelema ne elongo. Voilà. Nasukisi vidéo nanga ya lelo. Merci mingi nanu Bifoko, oui. La question beauté, la question beauté, la bâtiment sur Bazali, la bisoa. Ba joyeux Noël, pe ba bonne année, la ba congolais nyonso. Je pense que la petit message nanga eliki. Place on a la petite, beaucoup qui ko bâtisse langa parce que tout ça dans mon équilibre, oya koka azaliki. Merci mingi ba congolais nyonso beauté élément, bola muka, pose à la vigilant, la ba yinya Congo. Merci mingi Ingeta, la petit nom merci. Nzambe ya Congo abomba bino to partager message oyo na ba ona batano na nzela mingi baza pe na ba fête ba koya kokuta biso na mikolo oyo kokuta na bino. Voilà, le 19 décembre biso nyonso, le 31 décembre to landa mot d'ordre ya ba catholique. Merci mingi pe na ba sango na biso ya catholique pour la courage pe bolingo bazali kolakisa na mboka to telema elongo. Christian Malanda Kabila fandaka na kingakati. Nani oyo Bruno Chibala fanda soki na ma campagne soki na lemba bandako na bango eyebani sala nde ba opération toyebi ndako na bayini ya Congo me kotala na ba opposant te pe kotia munduku ne pa Félix Tshisekedi te me toyebi yo ke ozali congolais te oza lobingu wande. Merci asusi maloba nanga Nzambe ya Congo abatela bino. Merci bye.